mbote na bana mama nanga nazongi lisusu na bandeko nanga pona nalobela bino eloko moko ezali très important na bato o balingi bakota na business ya ferme ya bangulu ya ba pork. Alors na musala yango ezalaka na deux ou trois formes ya bat oyo balingi bakota na business oyo. Alors me mingi to sulunyaka de mosusu ya liboso bazo benga ye Nasser. Bamsu bazo ba Nasser. Nasser eza moto azo bokola. Bangulu azo teka bana ba mama ba koko ya oyo azo bokola. Mususu ba benga ye agresseur. Na Congo mingi balobaka akastrer, donc kwankastrer. OK? Kwangresser na kwankastrer eza yango moko soko yo ki ba mwana na belever, donc eza na onkara yango moko eza nde selo ba mboka ndenge ba ko utiliser moko ou bien ba utiliser mon mususu. Alors kwankastrer eza sikoyo banani o bazako kokende kosombe sika mutu wa boko laka ya sombi bana ya 3 mois. OK? Akia sombi tamsusu 5 ngulu na ye ya bana ya 3 mois. Mingi sikoyo ba tuwa bankasraka uyo angreser balukaka ya mibali. Soka sombi ya mibali bweskizenga na terme aolongola bango bambuma oto benga kaba ndika ya bana mibali. Soki azwi balongoli bango eza pona ko facilite bangulu wana bakola rapide, bazwa bakilo rapide. OK? Donc a partir ya 8e jour na banga kobota mande balongola kabango bambuma wana. Alors ye akoya na 5 ngulu ne asombu bien 10 ngulu na sombi atie bango na loge moko batwana mingi bazalaka na batimate ya ferme bombimbazwi eza na 10 loge 8 loge te ya luane tamsuka ka loge moko aye na 5 ngulu na ye atie na loge wana moko abandi ko lisa bango kopesa bango biloko o eza approprié pona et matisa bango ba kilo rapide. Pourquoi? Puisque ngulu ateka makana kilo. Plus ngulu azo mata kilo, plus valeur ya mbongo ezo mata. Alors ezana ba biloko o esenga ka kolesa bango na moma o ya engraissement o encastre bango pona ba mata kilo rapide. Alors soki ozwi ngulu na age ya 3 mois ofandi netansu 3 mois ou bien 6 mois. Soki olesi ngulu wana bien selon ras na ye azwi 100 kilos na 5 ngulu na yo wana yosko beta calcul na le kilo na pesa ki deja ba prix nango na ngulu moko soka zwi 100 kilo oza na 5 ngulu e osala ozwa combien eloko eza très important ezali yango wana yango nazo senga na bandeko nanga oyo ozo banda musala wana sika pona okende na ba dépenses e belebele te mingi babandela kananu na system oyo ya
kwankasre bango osombi 5 osombi 10 okolisi bango teki ozwi mbongo osombi lisusu oye oteki ndenge wana okomona ti ntango okoma na niveau moko bango moko baboteli yo fo ya makasi nde okoki koluka place okoki kosomba mabele kaka na mbongo oyo bango bangulu bapesi yo mpe otongi na mbongo oyo bango bazopesa yo me soki olobi ke okende na systeme aneser systeme aneser ezwaka tan puiske ekosenga olesaka babotaka bakolaka obanda koelargir ferme na yo obandaki ntan mosusu na 5 ngulu lobi kuna okokoma na 30 lobi kuna okokoma na 60 donc ntango bazokoma ebele ntango wana mpe oza kobimisa ya kolia na kofuta batravailleur mingi me yo ozokotisa te pourquoi puiske oza koinvestir eloko ezango wana ekozwa o tan ozodépense mingi biloko na bango chaque fois bazobota ebele mbongo mpe ebanda kobima ebele mpona olisa bango bien donc eloko ezali très important ebongi oyeba ezango wana me yango na bato nyonso to bakonseyaka bato ori okende na aneser kende na yo kobanda koankastre osombi ya bana ya age ya 3 mois prix nango eyebani nango ezalaka $50 sombi bana no a 50-50 age ya 3 mois soko olesi bango bien pendant 3 mois lisusu bien pendant 6 mois bapesi yo ba 80 bapesi yo ba 100 kilos omoni koteki bango nyonso tu ozwa mbala mo mbongo ya bien okesomba lisusu mosusu ndenge wana ti ozokende ntango sikoyo okolobake okota comme neti aneser omonake oza na capital oyo bango moko bangulu babimiseli yo ekobima lisusu na poshe na yo te eloko nangi ya kobakisa comme conseil na niveau ya bandeko oyo balingi bakota na business ya ferme eza yango wana bon na deuxième neni koloba boy il faut koyeba ke ngulu baza banyama moko mystique il faut faire attention soki olingo kota ozala aneser eloko il faut oyeba ntango yo ozokende kosomba bangulu evite kosomba basi na mobali na meme ferme puisque okoki koya kotombe osombi bango nyonso tu baza fami alors fo yebake na ngulu inceste ezalaka donc ngulu bakobota na fami te o leki na kulutu na banyama mosusu esalaka eloko te me na ngulu leki na kulutu jamais bakoki kobota na ngulu kuze na kuzine bakoki kobota te na ngulu tata mwasi na soki mwana soki nani na ye donc fami bakoki kobota te na ngulu eza bongo donc soki osali erreur bato ebele basala ba erreur wana osombi meme fami na meme ferme oye na bango otie bango omonake no ntango atie ndeko na ezemi ngulu akomi na zemi apres ntango ezokoma ntango akobota na ye bana nyonso tu bakobima ya kokufa swat ntango mosusu mpe aokoma na nivo ya kobota te omona kaka basopi zemi bana nyonso bakufi obia kobota bana moko bayaka minene te bakondakonda osali faux affaire na yango il faut faire beaucoup d'attention ntango ozokende kosomba ngulu mpona prudence na yo kolinga te osomba bango nyonso tu na meme ferme osomba 5 ngulu somba 4 ya basi na ferme moko
mobali kende koluka ye na ferme mususu oya koya kosala musala pona quatre wana eloko wana bobosana te ezali très important na mutu oyo alingi akota na lisolo ya bangulu. Alors, ngulu moko kakana ya mobali. Okuiko zalata na 30 ngulu abasi mezaka na moko ya mobali. Moko wana mobali ye mtakosala musala na 30 ya basi. Kosala no erreur moko teke no, oke somba 5 ya basi, alokezwa misatu ya mibali, ubiye mibali ya mibali. Osali nye loko tena oya mibali. Oya mibali wana malamu bakise lango basi, mesomba kaka mobali moko, ye aotia bango nyonso bazemi. Nakanisa toyokani.